ndenge moko bandi criminel économique wa Déogratie wa koma gouverneur ya banque centrale patron nda na arrogance lo lendo moko ali na moto wa ndoko ya la cadeau Déogratie na riaf na mosusu ba benga ba convoquer ki na parc ya boyer okin Albert Yuma bato ba boma bukanga lonzo bangwana yo yebisa ngai na tango mukutu activité o beba faire ni na katubio ye moto wana rudia ye bakai Katumbi atika kosa activité mo kote aye moto parrainé mafia na Kabila Joseph Kabila moto parrainé mafia na ye colon noir moto aye na ye na kati ya Congo Katumba mwake moto mimi ya Rukoli na Tanzania ye na ye awa alobi yaka na ko parrainé mafia na ye oko bongo koko moyo lindoko tango bango baba kaka millionnaire banda kalaga na mbongo bongo ngwa zuwa atongi stade Mazembe tango komi gouverneur yo ebi angote train de vie à joueur à Mazembe et changer tango ya komi gouverneur Moïse avant d'être gouverneur Moïse Katumbi gouverneur au ressenti que changement ali na vie ya Moïse Katumbi utambuto cheni tiseke kwa mulu akota na nzela nani ya ndeko na yoko bande kukosa bakongomani ka millionnaire katebe katoto Tito eko kombane geno katebe ema bande kufifwe na misolo ndekone ya ibaka tango waka kufane la katana Vite, tango tangi koba Vitali Ye mogo eske Vitali ali mode Na zongi so na nje momogo alanga nje kwa fanta kiti Eske ba na kamere bako goza lelo fie ya kututa tolo geno Vitali kamere se notre papa Soge ye ba bato bako ebzo ni referansi Ha Vitali kamere wa kwa ka misolo Wa akana ide basangana kwa liso na Felix Tshisekedi Mais il y a une idée de que nous avons un jour. Donc, on a un système qui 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 a un système alanga nzimba kubeta na village Setepa na mona bogacheli kolo gili kubeta roki yango siko yebisanga realite bino bozo vipo mususu me ye na balanga nzembo kuna bazo kwaka ka tuju gili kubeta yo soko ka musika tango koyoka yalo kwa mwaka mukatumba bande ko sati soki bofandi bo kosoka ha moisika tu ngata mona gelu kubashi moto makelele nyoso basalela kabiso sisema bodegele Katumbi ali na media nena boss ali na bambisise nena libenga nga ali na ba journaliste na ye na kati ya mabenga na ye Mesdames et messieurs, bienvenue à ce nouveau numéro de votre magazine Actubuzz qui va revenir autour de l'actualité. On va commenter l'actualité ici en République démocratique du Congo avec un habitué de cette émission, l'intraitable. En tout cas, lui, là, il n'a pas sa langue dans sa poche pour dire des vérités. Alors avec lui, on va aborder la question des Ngoï Kassanji, la question des combattants qui interdisent depuis un moment aux politiciens qui évoluent ici au Congo de fréquenter l'Europe. On va tenter d'analyser cette question. On va aussi revenir sur ces messages qui circulent sur les réseaux sociaux, un message qu'on attribue à Lambert Mende. On va tenter d'aborder toutes ces questions avec Serge Kindomba, qui je m'en vais dire, Motepe, bienvenue dans l'émission. Bote, ndeko, ven bote na ba Kongomani nyonso, obali li bande ya Kongo, na ba obali na kati ya Kongo, obazwi li baku ya Kolandanga na nzela ya mbele ope singai, moko pe na pesi yo mbote, puis bote na ba abone nyonso tu ya Kongo Bes. Boni santé, tout monde ya li bumu deja, ya ba bose bimi, tenira neti ba musulman na Ramadan, ba sangoni. Te santé ali bato bali na chômage balala la mingi. Soko zoli ate zoka ni samboka moyo ala na santé a malonge ali te. Santé na ngeko za malamu ndenge ni tanki koko lala. Oki ke pepe ilunga koto ali ko continuer na bavanti. Koto ko apprendre grève et pai. Koto ko apprendre que justice interpellé. Le tout puissiav. Aboy na ko kende. Koto ko ka justice interpellé. Bandit criminel économique, il y a Déogratie Mutombo, gouverneur de la Banque centrale, a beau répondre à l'invitation en justice, dengeni santé nanga koko za la malam. Pas si y a ba Congolais, yango nde akapasi na biso esengo na biso ali esengo ya ba Congomani. Donc, la koko ba santé ali malamu vraiment te, mais nangolo anzambe, ça va. Alors, Serge Chinomba, alors il y a émission précédente sur le tournage, il y a au chargé qui Moïse Katumbi. Alors, bandeko, disons proche, ensemble, tout y a Moïse Katumbi. Ba benga kingai
rectificatif. Na émission lobaki katumbi azumbongo na politique. Bango balobi katumbi azala na bombongo na avant même akote na politique. Alors, ba allégation au sali na kombo ya katumbi, est-ce qu'on koki ko laver yango lelo? Te na ko ko laver yango te se gende ko na ali na information te. Tuna ni ye moto ato ali ko bango abike katumbi azumbongo na politique te. Tata Katumbi aga millionnaire te ni mama ya Katumbi. Tumbi. Toala bino anatangwa Mobutu. Ta musunde ko na bota mina tango ya muzee loga Desire Kabila moli moneko eko pemaka na kimya te siga akakuna na sia mabele kune baba wei ta musu ye makambo azo ba ebi angote mebiso bota mina tango Mobutu to ebaka ba seti yale to ebaka ba za Novemba atako bango pe aka lokwe loko moko boy ya bato ekwate bakanga kango bokunja Mobutu bango baka ba beneficier. Mais baka quand même na ba activité ba bande ko sala to ebaka tantu kansebu depuis Mobutu existaka to ebaka ba led ya depuis Mobutu ba existaka yo yebisanga inatangwa Mobutu activité be ba faire nini akatumbi oyé moto wana lobi ya ebaka yango Katumbi atike ko sa activité mo côté ayé moto parrainé mafia na Kabila Joseph Kabila moto parrainé mafia na e colon noir moto ayé na ye na kati ya Congo Katumba mwake moto memi ya longoli na Tanzania ye na ye awa alobi yaka na koparene mafia na yo. Oko bongo koko mo yo lingyo koma. Tango bango baba kaka milione banda kalaga na mbongo. Mbongo ango azu wapi. Atongi stada Mazembe tango akomi gouverneur. Yo ebi angote. Train de vie abajouer a Mazembe. Esanje tango ya komi gouverneur. Moïse avant d'être gouverneur. Moïse Katumbi gouverneur. Oko senti ke changement ali na vie ya Moïse Katumbi. Yali misolo ya ba kongomani ba minero ba zagi ba fer. Yé na colon noir na ba minero ba teka ki na nzela Iran ou amela ki colon noir misolo e pesa colon noir ganda ya kolobete moto na lingé lisu na Congo te ndenge ni akwe ko detournenga nga moto na pesa sida na parrainé mafia na eme ya ke ko la kisabato wana na sa nini kenga leki bango na makaso monite talanda kisa ba parti mingi olanda ki ye o ba soldat ki ba parti ba na yo ba tekela ki bo moto na kanisi makamonyo so ba teka ki ngo pa Katumbi. Omonite mikolo batwana nyoso tu bazongi zongi sima. Ba comprendre ete Katumbi ya simbe loko babenga kabenga ka frère. Depuis ani ati frère monsieur les obi ma sote. Frère ya fonctionnement ebi makate. O frère ya nini ebi te batwana loko ba vivaka. Sur base ya ba moyen ba bi e biso to koko kate non de ko. Moto akweko loba ke Katumbi akana mwa ba moyen de vivre. Loko a kongomani nani nyoso. Mais quand on a moyen de vivre, on a un temps à basculer nos positions, à subir nos charges. On va se rappeler que l'opposition, ils ont soufflé tant qu'à tout le monde, il y en a 2016. Le coutant de Konanga. Opposition, c'est l'ensemble, il y a peuple à se retrouver. Tant que l'opposition politique, il y a un peu de souffle. Souffle, il y a un peu de souffle. L'Oban a soufflé à ta mort. Il y a un peu de souffle. De Konanga. Opposition à qui peuple a dit qu'on se retrouvait dans le système, il y a Kabila. La même campagne à Fayoulou, il paraîtrait, il y a un financé. Ah, wana na ebite moko kozo ndeko failu tu nani yeso kike no Katumbi moto finansa ki kampani na ye. O nga na yebi opposition e aki peple yende kende Katumbi. Tangu wa yibi misolo solo Kabila ba yibi kanyaka kwa butu moi. Babongi. Afandi atali alobi nzelo nga na zolinga na lingi nzelo yiko saa nini. Koneto la masumu nangai. Esengeli na ya nani na ya pembeni yekumbaki. Mbutambutu echeni chisegedi wa mulu. Akota na nzela nani ya ndeko na yobo bande kukosa ba kongomani kaya ka milionaire katebe katoto. Tito weko kombane geno katebe ema bande kufifwe na misolo ndeko na ya iba katango waka kufernei kakatango. Batiki yeboe katebe mota memie pembe ni kumbaki na suna chisegedi wa mulu. Kona kuluka nini? Lavuma na bango keno ba limbi sama. Pepla saa nini? Andi maye tango yolo bia nezi nino ya chaki biso. Ye moku wakina bezo ya nezi bolimbisi ya pepe. Ye moko agina na bezweke pepla sa nini andi maya monike plaso mosude na kweko kende soki na pembene kumba kina sonate soki na pusa ni pembene mbuta mbutu chisekedi te donc webi sa bakongomani uba bakelo kwana konfizo bakana ngona ngona mtu mlo bato ba ofinga kanga lelo bakomi ko komba na busoro webi ka uteko kukutana na chon numbi ye Moïse Katumbi mazabi ne mite ah to bongo na pusa politique ngo moto akabine mite meto bunda kapo na bavale ndego webi tango bino bo bakaya nimite na ogiba to mususu bazo kumisa babike moto moko bazilo longo alongo FCC alongo FCC ndeko na maluka rapprochement na Félix ndeko nanga est-ce que Félix azana na kapasa ka recrutement ba blobe ya bakimpwaka moto azui 68000 voix
ake kote gelango Kabila mwae non mwae vice ministre aye na mapona ma 2018 azwe lo kote chiko yebi sanga Félix akokende kondi mepo na likamini na komemela Félix Tshisekedi ni yebi sanga Basile Olongo ndenge aliwana kwa komemela Félix ni epi moto yebi sanga bakongomani ko solo yebi sanga biso abike no kamwe nan sapweza ba militant IDPS siaka Basile Olongo epi evende kona ngai to alino bilenge to tika ka politique ya libumu ya intérêt na biso sala politique sur base ya ba valeur ndenge ni moto akwe ko changer boye wa lobaki alobi le loi bongoli yango akomi sango se epi ki bo moto ya te sens ya humanisme ke nazo ya nazo bunda komba na bundela komba ya population nazo bundela libumu na ngate na bundela mwasi na ngana bana te bona ali moto le loi nakwe ko kufa le loi Tshisekedi akenda mukisha akemi atika makambo makambo moto mimi Félix le loi comme président de la république ne motu ne foko mitu na kayango wana alanga nze momo kwa emba lobi sima liwana nga na boni bana na nga basa nini basambwa baoka soni na makambo tata saka yalo kwa ndeko kamere lelo sikali ube nzenzu megalite bako ya vita kamere bako yoko zane sengo abe tatolo kwa imuwa na kufuwa kumbo ndeko zita kamere tena kukumba mo tango kutuna kamere wa mwana vita kamere wa ibaka nishoro aleta Oh, il y a un bongo. Avant d'expliquer que Félix Tshisekedi coup d'état, il y a un bongo dans le bongo. Papa, papa, ti, il y a un bongo. A mon avis, il y a un dialogue ici. Il y a un dialogue. Il y a un dialogue. Donc, ma basi, ma caméra, il faut que tu aies un même logo. Le lo sui katumbi, il y a un bongo dans le nom. Il y a un bongo dans le nom. Il y a un bongo dans le massage. Oh, Kazemba, il y a un bongo entre temps, réalité, il y a un émissaire, M. Joseph Kabila. John Numbi. Menali kwewe bise ya lilo kuta. Biso dozo bunda Kongo da ensemble. Moise Katumbi ya lungwa na vision eza liye na kwe moko tribalisme oye na Kabila ba memela gibiso na mboka o. Paske mokuto abundipo na inite ya mboka o. Me Joseph Kabila kolon noir. Mission ya ginango ya kodivizye biso sur le plan interne. Ya kofragilize loko dobengi sens ya patriotisme. Ya ngo komba ya ba Katumbi. Baso linga swa diza ba obenga ngo inite ya Katanga. Biso do ningi inite ya Kongo. Dolingi inite teke ya tribi moko kwe basangani. Balobi yote bo moko akata. Te, biso dolingi. Bosa le laka biso association. Ube webisa biso inite ya Kongo. Ke mutabandu ndu mungala, muyi, muluba, muswahili. Biso nyo sotu. Dosa le inite ya Kongo. Meso kibino bo komi kusangana. Bolingi bo redui angle ya inite. Bona bino inite. Soki ya kutani na John Numbi. Baso koka kwe bisango na mediate. Ni ba pandi sango ba benga kaba communicateur na ye. Ni ye moko. Baba taka ki yongo. Normal. John Numbi a rende visite ya. Ya ngayo ya reconfort. De konanga ya makambo le putain. Motatike ko. Katu. Wane alio ba benga kaba bez. Lisa se bimena la chambre na yongo. Eko eali makambo le kuta na ebisio. Tango amoni a limwe. Limwe. Na lubumbashi ba toba imi. Mi me yon nene ni. Masala muka. Umona nite. Pour fondation Batangez et Rendon Kekebis. Katoum Pieba. Mazembo, Kabila contribuya. Atako ya gimbongo a Kabila te, nimbongo na ope Katoum, ya gimbongo a Kongo, motetungi stadouana, po na tribalisme na bino bwa kanango. Teba na makambwana. Kumekate goke ne maso wana, Katoum ya tose. Ndo moni faeba sa, ni basa mwa mise en scène na bango. Katoum bindako ya ye sambo ya lala keza en distance. Et puis non c'est lina ba caméra de surveillance. Et puis non c'est ma ça. Katumbi ali na mapinge kenge la gaye la police. Azana ba service ndenge na ndenge kenge la kaye. Moto akoya po boma Katumbi. Po zwa nini ube gagner nini soko bomiko bomi Katumbi. Trop bien si quoi. Est-ce que le lo Congo ndenge ali boye? Ko boma Katumbi ndenge ali solution ba congolais. Ube Katumbi en vie ndenge ali sengo po na ba congolais. Po azala gouverneur na nenga longwe ba kongomani ba benefisa kana ilo kote azala na kolongwa na lelo ye moko akomi na problème moko ba komi ko benga ngo soit disant unité a katanga a comprendre te découpage et réviser leadership na ye atiga lobe na moi angle ya Lubumbashi tango ali kota la loi la ba a peto la peto muyeza réviser ngai ba action zo saka kuna na loi la ba nga na zangi luka koloba na kosha ki bato ba no tunga tunga azali gouverneur akatanga na tongite Katumbi oba kumisa o exemple ya gestion ba gouverneur ba ke ne wa prendre pas na e
Ngobila la kisi biso de quoi za incapable ya ko se revide Kinshasa de ngi vision pona ko kamba Kinshasa na nzela na ye na passé wa zanga ba fruit de l'esprit ya ka présence assemblée provinciale ba bomi Kinshasa bango mi balé mokoka na balanga nzembo okoka kuna kini bopeto e komi obe slogan balanga nzembo na tambolia na victoire na moni tala pano monene alanga nzembo ko beta na village septembre na mona bo ba cheli kolo kini bopeto oyoki yango. Si vous avez une réalité, vous avez vivre mon souci. Mais il y a un balanga qui est toujours qui est toujours là. Il y a un balanga qui est toujours là. Il y a un balanga qui est toujours là. Il y a un balanga qui est toujours là. Il y a un balanga qui est toujours là. Il y a un balanga qui est toujours là. Il y a un balanga qui est toujours là. Il y a na kati ya mabenga na ye. Awa isi feo kwa ma grand peu de soko kwa kabila moto $500. Ako kwa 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 panda demu atanga kakombo na yo. Same maval na yo. Doto webi basiste. Koyo mingi moko wabi hote. Ye kindomba wabakabongo. Ye habite gememe Felix. Seke ditangu apusa ni pembe na Moise Katumbi. Nde akoma kiko kufwaya. Papa me ide pesi moko wakina bapantener na ye. Bolobi ke posisyo zwa ki souffle. Na Katumbi motacha ki misolo babike bakabundi batwana tu bakoma ki derrière Katumbi kosenga ke misolo mais moto senge misolo ate tango twaline etumba soki yo yiba ki mbongo na kabila biso twaki na passe twaki na ngamba pepe we na misolo ano lobochela biso ango olobike de bino mais ali misolo na ote misolo mboka très bien et puis tango bongo bino bo bakamisolo ngo bobike asunga ki de pesa a 100% asunga ki de pesa ni. Il est passé par bande colia tale katuba bande colia ça va tout tomber midi pour quoi toni misolo bino bobakage asunga ki il est passé asunga ki il est passé ngo il est passé ngo yakini bato anzalo alobe babaka kuna ale yeso ka zwimbongo ya bande kozo na kabila ayena ngo pali esa ka batu tombo midi poko talo na moni ba video mo na ba réseaux sociaux quelques combattants bande ko na biso ba congolais ou ba France Belgique à travers le monde. Bazo divulguer message moral selon lesquels bino ba combattant boza en Congo ba Serge Kindomba ba Prince Epenge bino nyo soana bozo soutenir Félix alors que Félix azana Kabila et puis Mambutu ya Est et komi na mutu na ya Félix na ya Kabila conséquence ba bino bocha makolo na kolo na poto tiku moko atangi ba tunomema Bemba Katumbi Fayulu Muzito na poto ba cha makolo te alors finalement koma ya ba combattant pour permettre la répétition. Et comme échanger le moins contre Batua FC, c'est comme si vous dirigez contre Bino, au peuple Zaki, vous combattre dans Bango par le passé. Tende, Konangayo, mon peuple, Bako Sakaete. Non, Bakango, mais il ne faut pas na bande, l'inzeta, te ou melindengini, ne balé. Et que bon, on a gambi, si te goutika la cantete. Boko eba, Mbouma, ou bien zete, na bambouma nango, na misala nango. Mbouma et ma bé, ou abande, koko sa peuple, monite l'oba katisi nangamba kabila. Problème est où tu wapi na makambo nyonso to koloba. Fantôme ya Mesengwanda wa zoko saka bandeko na poto. Soka bengisi bango bo a conférence de presse Ngwanda koloba. Tango boko ya na conférence ango Ngwanda ete po na raison de sécurité. Ye moko Ngwanda ka na ba pays Afrique. Mazoko saka ba bilenge bele bali kuna diaspora na Londres, na Belgique na France. Po na makambo Ngwanda lobaka. Ti le lo makambo banda koloba. Ye bisanga mubutu esa kenda kala. Ngwanda ali na babini o lelo yo gagogo bange sécurité na ye kwa s'afficher na Belgique ou pas s'afficher na Londres bo alobi bon na ye na affronté ba combattant tango bango basali ba makambo na bango anyamu nyamu balo bagalo kuta ngai na legi na etando ike ba tuninga motu na balobi na nga po na makambo zo leka na est ya kom mende kona ngai soki do ngido beta histoire za composé na trois temps ezali ne loko to bengi passé présent na fiti. Nengeli bilo bo njito bete iswari ya kongomba la moko na peza na fiti mebobo ipase gano biseke kabila tinde di batomi solo atindi ya ngoda ba diaspora
na ban kombanta ba wana ozo mwa bazo baga bilobalo ba wana na peso onda kisa moko na ebi si bangona lobete problème ya est ya Congo yaki na 4 personnes obaki ba promoteur ba géniteur ya kezo to na ngona est ya Congo ya liboso kombo na muzo lo rende sele Kabila moto ya memela biso afdel amemela biso kata mbo James Kabare bete Musa tikala ko libere biso te. Wane fo pa ko bosa na ngo bokosa ka batute ke Musa libega biso. Musa libega biso na nini? Moto bakise bakise ngole pasi. Moto bakise libiso sou toi dictateur plus que Mobutu. Moto elabora constitution ye moko na maboko na ye. Aba député, moto no boko benga liberateur. Moto lo baki ke Musa libega biso. Azala modi par moli mo kimbango la kelaye mabe. Musa tikali ko libere ba Kongo manite. Le contraire, moto aki ko bakisa biso passe. A meme li biso James Kabarebe, chef d'état major général awa na Congo, chef d'état major général kuna na nanini na Rwanda. Moto lobi ke Musa ka liberateur awa ala gela mama be moto ana. Musa moto che biso na passe yo. Quatre personnes bagi na Musa, James Kabarebe, Kagame na Joseph Kabila y compris na Mesazaria Surubewa. Bato yo basali ete est ya Congo lelo ezanga kimia. Musa kufi. Continuité à Musée et Joseph Kabila. Bakéi, James Kabare, Balomo, la Kinshasa, Lelo, Lobby n'a un mot à Moussa Benani Bango, Baboti RCD. Nani na moto, Mesazaria Soubewa. Lelo, Bato, Bosaka, Touble, na Est et à Congo. La majorité de la Zabatanan, Soko Zizamniga. Ozu Basoulutan, Makenga, Bagi, Bansa, ya RCD, ya Goubo, Wate. Au fait, ya Goloba Bongo. Yebi sala na bato na tangeli bino. E si gani ni Felix bauti na vie civile, auti na vie militaire te. Aye nango, y compris na tanga ki kombo, y compris na ba généraux congolais. Lokwa tango fort, lokwa mondos. Combien de fois na rapport ba cité général millionnaire au fort. Auti de le soldat congolais zo bomba gate. Na ya tcha 10 millions de dollars na ve club. Seigneur de or, mokili mokili mobimbe le nom, mundo sate gaga or. Naes, général trafiquant. Kuna naes se babenga ke général Kagame. Ali Nambongo, apare na ka mafia, bako kote ka minduki, yen a tambo fort. Sko yobi sanga indeko. Félix Tshisekedi na makambwana nyoso, aiko sa anini. Galobia sanga naka. Biso na bango tozoyo kanate na bakombanta bawana yango wana bango balobi te isa bozo beta mabe soki bango ba beta ngo malamu be éclaircir ngo ndenge biso tozo expliquer ngo na opinion ko ba comprendre Félix aya afandi likolo eloko yo Kabila deja zakini na lambaki ke problème est bande ko demeurer ba généraux ya ba généraux Kabila tiki ya outi civil aye azu bokondi akosa na nani. Est-ce que soldat va avoir une formation dans 6 mois et puis il va commissaire général? Alors rapidement, monsieur. Je vous ai dit que vous avez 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 dit que et ça, point de vie, bango, mais bitumba pe akana poto de bitumba bitumbe à la konanga. Ah, wande tokuta na kana bas policier, ba recruter moyen comme la banque. Ah, wande kokuta policier, ma gazodo, doa koko kangona ba costume, boe, atio bilamba, boa kokuna na rai. Bakita awa, ba ebitumba. Bango bande ko don wano liako, baka kuna, ye moko terminator amona na gate. Ako bengi sabato boya na koloba, aloba gate. Ramasser rapidement le dossier en Goïka Sanjiba Boké Bilo Libanda, Bazon Silopsi Lopang Namblor qui a arrêté le ministre de Jebima depuis Kala. Message ils ont circulé dans les réseaux sociaux, Bazon attribué au même des membres cours constitutionnels, FC Salingi, Aza toujours Namaboko Likolona Yango. Alors rapidement, le dossier en Agnon, son moni moi en Goïka Sanjiba, fini première dame, ramasser en tout et puis moi réaction à Wachou. On a goué Golobana Makambo et Talimende, y a les leçons y a copé Sabango. Que bokonzi lelo ba kombanta bo ba ofinga kabiso balobi ke obino bozo soutenir Félix bozo chargaka ka Kabila to ibisi bango bo biso to sale chance bango ba kombanta ba to kabeli bango Kabila biso zwi na biso Félix Tshisekedi
totikene na Congo ba Congolais bandimi Félix ba boy Kabila bango bazwa na bango Kabila to Kabili bango lokwa ba bito chaka esuma ko kuna miki ya poto te misike zonga mebiso ba ta politique to akate kate bibobo zwa Kabila lokwa tini mbongo to bike mbongo pandani kuna yango ba komi na yo somona moto kombata bundeli mboka akomi kondima Kabila a boy Félix c'est qu'il y a mis solo na yebo na koebi sa mende mende na muso bangi lelo esanzeka bobange komi lelo na KFC so monite bazo sala sort nzambe pa lala katonga lo baka mel fa satana iba emus yango moni atika tika la de panda fanda lala kate o menda bande ko zwana mutu nena nkuku ese nini ebi mina mpoasa bazo bunde tumba bona ko zwa majorité ya 5-6 donc Kabila Kabila ali akosa nyoso kwazwa 5-6 a contrôler bango lokwa ali lokwa eloko ke non yali so akobomba na te mokili mobimbe ebi yango menga lobaki olie menda sanctionner membre ya parti na ya radier mais même lingomba FCC bagi batope fallait ba radier mende ya autorité morale benga ki déjà selon moi politique atamba kabongo tende ko biso ndenge to ali boy na koko za na point de vue contraire ya ndeko mosusu tamu za na lingomba FCC ou bea kaju bea la muka mais to ali pe na biloko to bomba ka komba secret d'état na koko so ngona telephone te na kokutana na moto boye e bongo mende mende ya moza gichakwa kwa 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 ko tande ba sopi sopi patone mosu ba lobi ono petu ana tu ana pieza aninga gazo info info pa via et puis enregistrer ngo pasa nini a balancer ngonga na bité nenge Bible lubaka chaque chose a son temps. Omoni confusion ena ka mende yangoyo. Makanisa Kabila sa nini ebimi na poisa. Mais Kabila eba ete. Tange yage ya baluka boy peuple pa baluki. Peuple ali na besoin ko sila na majorité a Kabila ya libela. Peuple ali na besoin d'okay na mapona mi transparent. Soki population a voté ndeko Hervé. Hervé abima. Soki population a voté ndeko fulani moto wane sengela sa nini. Soit la population, il faut que ça nini, qu'on respecte yango. Donc on a déjà de comprendre. Ngai na makamba ngoika sanzi d'abord. Soko zui moto. Moi na ya fini première dame mabe. Soko zui moto ya weleli na lopango. Ngai na tata na toka na kate. Na bandaka kubunda ndeko moko akufaka na matonge. Toujours moto na mokia. Lokwa ya aka mubutiste. Baka na pouvoir abangwandi. Bakozwa ka biloko na tanga mobutu na nko na babara moto na banzimbi. Donc ya makambo soki justice c'est mosala na yango. Esa musa nango na kwa kuangukaje ni ngoika sanga sanji ni pandi wa gabu kana makambo na donga makambo tali bango ba traiter bosoto na bango bango mibale ba regi ango bango mibale peuple na makambo na to ko beneficier nango soko botu na mokia ye ko tata na ya ka jardine ya moya ya mondele ya ba prete asala nini po ko bana mapango wana asala commerce ate omonaka ngo wapi alors baron oui mon wa besiga ya banda ko teka café inspection générale ya finance a constaté ba acte ya gestion puis a détournement na banque centrale puis na ministère santé na mambotali fond ya fond ya ka alloué na na riposte contre covid 19 réaction otoko ko senga ke sisi c'est ça mosala nango na ebsa kande ko Félix Tshisekedi na lobby et lokwe ko matisser li sou ma case soka li mwano ya yemoko etene po population ali kolela ba mentse ba minganga ba olela tongo midi poko nga ningi bena justice sa musana ngo soko eteni ali coupable na makambo na ka detourner misolo a déclaré bien Gérard so 1 million na mbongo wana soko a detourner misolo wana soko sika na yebiso ningi to mona yako mafuasi ya Vital Kamerhe ndenge moko bandi criminel économique wa Deogracie wa koma gouverneur ya banque centrale patron zana arrogance lo lendo moko ali na moto wana ko kondimate ya la cadeau grâce na riav na mosusu babenga ba convocaki na parti ya boyero kende Albert Yumba bato baboma bukangalonzo bangwana baka na cop baboya ko financement ya bukangalonzo bato no mona kana yav babenge lokwa ki conscient yebi ke makamba 100 millions na njele kenda cop wana babeta ngoka ministre finance na de grâce bato babeta yango na sea benediction anani ya Joseph Kabila parce que na makambo 100 millions wana Kabila mosikate ni libota Kabila et puis pona kosukisa de ko ali message moko na kosenga ko katate bana kinshasa bazali kolela deko bali kolela pasi ba député opposition bazo koza bana kinshasa mingi balobi na etandoke oh bango baba minorité
moi ko ça la loi et ko za na avantage bana Kinshasa ya lité ba nationaux na biso de konango to votaki batika kokosa peuple na ba commission misusu bali ba kambia ba commission ba négocier ngon na FCC mikolo ko to kotanga combo yo yo kite oko attaquer Janine Mabou Jeanette Kabila o attaquer Delphine Gaimi na makamba ba minerai ba entreprise ba créer na Katanga oko ka député sangisi ba pantisanga a foutu bino moi le maire $300 na moto pona nini message na yelo na mbongo na ya paso député soka ko ko bimisango yango tozo pisa bango pona raison de tik ba tik et amerique bitumba na mongo ko makuna ba opposition bazo ko saka bino bali misusu bali ba président ba commission misusu bali ba président commission na mboko to ebi ke avant mabunda ndi mayo oko ma président tout be président ya commission soko négocier na bango te yeba ke bako ko peso angote don na ngide bi sa peuple ba to mosusu bazo yela bino na combo ya peuple ya opposition ba pite na sono il faut ko yeba ke minoko na bango nde ali libanda mais mabumu na bango ali na kati ya sako janine mabunda atambo akanango esika mabumu na bango ali yangwana raisonnement na enyoso soka ya lobby oh non na boy FCC na boy cash azocha kabino bo abita bazo bana nde na okosa kabango nazo zuba population. Mais tu sais que le peuple tout va poser babino de. Tu connais bisabino le vrai le faux. Tu moni que le faux ba koti ming. Au nom de la population. Donc c'est le moment où il faut masquer ça nin. Et kwaya. Soki na jour révélation ou bien moli moi tu sais que de saisir ngaye kumbaki. Tu sais que do amulo. O to benga ga moto aka monene nene collect tout. Soki moli moné saisir ngana tanga kombo de kwa fait. Na biso na ko banga te. Et puis biso do beki to ko céder te. Na makambo etale intimidation à justice. Po moko, nga nenge na obibwe na tangi kombo wa komisyon na ete. Me ya zo menansaga ngay na justice. Wa kufunda ngay. So ki na zo kontine na kombo na ena oba, oba kia tata mama u kito mata. Mikolo kwa na kotanga kombo na bino. Ifo peple a yeba. Ke ye alobi ke bali minoriter na ensemble. Me na minoriter na ye akoma president ube president ya komisyon lo lenge nini. So ki ali mwaena biho wana ya mabunda temu de se desida. Pona kufandi sene bonga na domikolo kwa liboke wana toko fongola ngopo ba kongomani ba sani ni ba yeba we bomba maki ebi mana mpwa sasa chindomba emisyon si linga na kupropose yomo ko tali kamera so ipossibilite za lopesi numero na numero na wana bani koso ba apeteza na bezwe ba kota na kontek na yomo direktema batuba lukaba reagi na makambo yo charja katumbi ba ndekatinde kopi ba ba apote soutien na bangwe pa na yo otali kamera so possibilite za li opesi bangwe numero na yo. O na kwe kwe bisa bango na wana lombango, kongwe ya limoko, biso to kwe kwe ningateba kabula Kongo, biso to alina ba 18 pasporte lukwa Moïse Katumbi. Akwe kwe zana Afrika disi, akwe kwe zana Afrika disi, abimisi pasporte akuna, ke Tanzania abimisi akuna, ke Italia abimisi pasporte Italia, ndakateka po na kwena ye Katanga lobike te, ngana wako bunda po na inite ya Katanga. Deja moto akomiko ya, po na koluka inite ya Katanga, ta peplo alise ye. Peuple ali normal na Kongo normal otozo linga Katumbi ya moto bino fo bokunda politiquement na pesi numéro nanga please 243 89 42 860 32 please 243 89 42 860 32 bao balinga kanga na bao balinga kanga tena bao bakufinga ngambu mamizu mavondo biso nyonso tu Kongo sa nini esangisa biso na bengi ndeko Jean-Pierre Bemba ndeko Martin Fayulu ne loko to bengi unité unité na biso ezali tout autour ya ndeko Félix Tshisekedi tout autour ya ndeko Félix Tshisekedi soki to sangani na sima ndeko Félix Tshisekedi nde to kosa nini to koboto la Kabila senior Kabila zolingaswa to koboto la Kabila 5 juge oyo mende asali révélation opinion to comprendre que bali na bezo bazwa majorité sur 9 juge bazwa 5 et puis koboto la Kabila senior wana do yango na bengi bango ko soutenir ndeko Félix Tshisekedi na ko kotanga muzi tuté na Katumbi té pona nini soko zui bango il doit tout à Kabila ba komi ba millionnaire ba komi o ba ko koma na vie pona nini po yaka na moto moko na koko na komba klimaka komisa Katumbi gouverneur andimaka komisa muzi tu premier ministre yango na yebisaka ba komba ntaba o ba finga kanga o na yebike ba ko finga nga ba pou Katumbi soko ndenge ni bino bo bakake no Kabila jere mabe Momwe kaka bino moko wana batoma yele bondima ke Katumbi asere malamu. Kabila asere mabe, Katumbi asere malamu. Ante ta vision ya ganani ya Kabila. Katumbi asagi nini, ezekite kube, nkarnako be, vision mese Kabila.
yangonde ya se ya sale. Lela ki vision mwazi na ete, ni vision banana, ya ki vision a Kabila. Révolution de la modernité, 5 chantiers, ya ke nyon sotou, makanisi ya Kabila na conception Kabila. Okwe kombo ya Kabila ete, ondi makatumbi. Soko ndi mikatumbi, ndi mape Kabila. Do seke bato bayaka, ya kufingi po ya nini, po na bibo solo na makambo etali katumbi. Seke ya li bato bandi makatumbi na Kabila, basa akande sambla. Po oroko kabola jame katumbi na Kabila. Po bila na ye, ça fait partie à mandat Kabila. Ndenge moko koko kabola Félix ité na IDPS. Ata kwa komi président, mais base naturelle na ye, c'est l'IDPS mo de Saint-Denis et même makaye pona ko sukisa. Rapidement. Encore une fois na bengi ba kongomani na bolingo mboka. Muluba, muswahili, mukongo, mutabandu ndu muyaka, biso nyoso tutu ali eloko moko. Serge Kindomba. Soki unité a mboka bolingo ya lité. Division ou bien kokabola biso sur le plan interne y aller loko il faut côté les melayango linga muluba linde kono linga muswahili linde kona yo ennemi na biso ali Kabila na Moïse Katumbi ne benemi a peuple Congo. Serge Kindomba, merci na nengo ya mbibiso kai ben atondio botondo ndeko yo. Ainsi pour enfin cette émission, mesdames et messieurs, vous avez été très nombreux à nous suivre, nous vous disons merci. Merci également à Néhémie pour ces belles images. Au revoir d'ici là, portez-vous bien.